Surtout si vous avez des amis.
Kola lise la momi so te, bo fongole la momi so makau, lo kwa batoba mei bicarbonate. Bo chika ni ngana jongi sa mangala shora ngana miso. Na jongi sa ni to natala ni bino obe na elongi boy. Na jongi sa kikashi na ngana miso te bo, ni taban. Ba mi vila nyoso, vila di mwa mo linga mbote, mbote, bo nane. Na ese ki mino ngana zaka moto ya bo nane, moto anowele, moto zanti zanti, moto tsengo tsengo. Famile sundamite, tu va bien pour ahe. Ya di bongo. Pe moto ya kokata ya di te. Akata na kapea jongaka. Oyo koko ya mongo epele, ba pele ki suka moto ya kokata ya di te. Ya di bongo, a di boye. O sepe li na yo. O sepe li na yo, yo moto ko heba. Ya di bongo. Kasi sika boye ya boye, Christian mangala mwa sa franka ako sepe la. Bo chika ni nga nano, na pesa mokonjo nanga bonjure. Siko nga a di boye, babi papouche ya. Papouche na France ako sepe. Babi zigura ako sepe la. Na boli yo beze zigura na, na Belgique, plas o di na mwa so na ona bano na yo. Na boli yo beze, ndeko nanga izgura zama mona yo tata wa yo mwa molinga yeyo nangi bino mingi njamba lola bomba bino esiko malile eko banda bolobala mama finka be bulange echiye toboyi molimo ya inchi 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 baya ko kanta ina kona virus baya ko tona korotina ofinika ba bulange che lange bandi babi lange bandi mwa molinga yebo ebo moniye aina sosete ona aina se aina sokoto na ya basoda boye sokoto aye boye na bulange chona aina zipine ya burusaki wai burusaki ya eskada ai burusaki ninga kolbejite ato ina yangu china biso ato ina ya oscar de la renta ato ina ya skada ato ina ya jipinya Babi oya iya donali jipujan, jupujan, jupujan. Minga kolbe zite. Ato ina esa nele na biso. Ah boe, bo chika ni nato pesa mokonjo na biso bonjo. To bonde li. Yo jira. To bonde li. Tata biso ozali likolo bato bakumisa kombo no. Bandimali bokonjo no. Tata, merci. Merci pour la paix ma tata. Merci pour la makasi. Tata siko na kale santi santi bona kesengo sengo boe. Natali saka bato siko tata nango adi likolo ako sepela po ako mwana mwana nga ile sengo. Pote yo bina nga za na legal enquête yo bina zabe moto sengo na zabe moto santi santi. Na bangelo kote yo zina nga bo tata. Ya mwona za kabe moto sengo bo tata. Ya misa bato ba ina ne sengo na nga bako sepe na ngote. Ba evite yo moto pe singa sengo tata. Pote moto moko ta mo kila kope sanga sengo soki yo te tata biso da yo liko. Ya mwona za kabe zanti bo ye. Po soki natali yo kufe la kinga le kulusu bo ye. Yo baki na nga nyonsi yo koki sami. Bodunangai zwa maki mokolwana. Kodzanga nange kendaki. Malade nange kendaki. Susi nange kendaki. Ma probleme nange kendaki. Ya zezi. Merci. Merci ya ya. Yonji maki olela mokolwana ponga na seka. Ya ya sika bango bako boya nga seka ya zezi. Chika ningana seka ya ya. Pwete yoko kisela nga nyoso liku. Merci, Yazizi. Quand c'est si qu'on a eu Yo kaka ndo ina nguye yo ina makasi ya kosanze ya mbope ya kurumula ya mbo makambo ya kose peisa yote. Zaba mwena ngayi. Ya zezi sunga ngayi kuchika nga mwana ote ya ya. Ya mwona ye na limemi ya na ye na komikitisa kanisa ngayi na pokwa na lelo ya zezi yo na ngayi.
tikangaite yo biona salela kayo amuna kayo batima lela ki e paira yo mwana dawidi bikisa ngai asezi obikisa ki ofanga la ki emiso peta ki ebomoi ya asezi nga po ebi kote na kolela yo ebi ojo so yenge kufa ki ya asezi nyo so ese kwara po kwara lelo ya asezi. Pour la vie, mon tomoko, tu as fait la canaille, y a zézi, y a tika la caloling et moko. Le coin a eu la poco, la lelo, ya ya. La vie, mon conjo, la naï, au cotica, la lolingo, la zite. Yo combon, la nyoso, la naï. Yo bina boutou, moko. Ma cambojo, mi, epoki, combon, mama. Pona libella, singwa libella. Ya sezi soki natali oyo salela ngai pe oyo kosala ngai na ina lezo ya kobina na ina lezo ya koseka na ina lezo ya kosepela na ina lezo ya kozatele makambo nyoso ya ngai bila ngai nyoso epesa meli ngai nasepela te boni ya sezi bato mosu kosepela na ngai ya kozala bango mbite bako nyonga ya sezi. Si kayo yebisa mango kasi singo nga nzakala mbona njua mbona yo pwe na komprena yolo maranga na zabe moto ako seka na bange lokote yo zina nga boe ya zizi mwini mwona nzambe yaka lungwala bonjoto sukula mato ya bano na yo lungwala komplele ya ziyo kachyo na bango yaya to mwano no akoloba yaya bayoka bacha na misala na kombo no ya zizi mkonjo na ngabui ame lo ya kai mbote bisika nyoso bino jwano na boli bino babeze plasi nyoso bino jwani wabino mwa moni nga yebo ye ye yebo lelo adi ya ile koletia lelo. Lelo aile ya aile kolodye. Ayi mwana koledze. Esika ya zaiko kira koledze boe. Nde ya bade yiko kita. Azaiko kita be boe. Na pizza zeremo na ye na mangara show na ye. Mingi akolobe zite na poko alelo. Mbote mbote bisika no sobino ojui. Na boli mi mabeze leo kazali. Na boli yo beze yo na mwasi na oya sisi. Na boli yo beze ya omeyo. Boi makambo ngana ye la kanapoko alelo. Mingi akolobe zite. Otika lingana lungano mangala show na ngana miso. Na poko la lelo, bino boebi makambo ngana yelaka. Na ako sala, wa imu wa molinga chief. Chief ezeki chief. Wa ina ezeki bino wa imere spiritual ya mwa molinga. Ayeli su na poko la lelo. Ningi akolobe zite. Ah, bwesika boko mwona ngai. Na hako sala mongusu. Na hako sala pakasa. Babito li haina molimo ya elefa lelo. Na motu na haina hii elefa. Na mukila na ye. Babi ya hili kako. Tole na milimo mimba. Lo yaka elo sotele babi lelo. Ehi makambwa dabo dabo. Makambo mibale. Babi libundo na biso babi tolia na molimo mboto. Tolia epe na molimo ya lirangwa. Babi lero yi dabo. Lia na milimo mibale. Soko lingo lia na molimo mboto beyo. Oliko lia na molimo lirangwa beyo. Mingi akolobe zite. Abwe na ina fumbwa nga mbandaka. Soko che na moto deminiti. Alemi loko epinare. Soko leki si 5 minutes akomi epinare. Iso oe lo yaka e. Balua lo yaka. Aboye na ako sala pakaso na biso. Toipe na piripiyo na biso babiso ki yo lieye. Okoko mambebo. Motane belo kwa lunze mbenzo na ngabwe. Okozasu na bezo ya lunze mbenze te. O pipiro nangai motane penja. Ai sika na kobo ya lize. Lizo nangai lize. Mwasa ya lemi. Mwana kongo wako sepe. Pande ko abo.
bwenga na koteka dendo na biso babi ya evida badi dendo na biso ya mwa mulinga abo to na soso na biso ya kadisa bili ya na molimo simbiriki shimbrik ya kadisi asilwa esikodi na boyo obeze oya yo mwa mulinga yo na mangarashi na ya kata na kape ajonga ka omoni ye awa iya mobimba awa katani ya gelis masilo na boli obeze bisiko yodi leo kazabile manager le visionnaire na boli obeze place yodi minga kolobedite babi abona mwa molinga nyoso di aboto ina mambundi babi mwasi afrika la tali puta e mwa mwani nga ako kima nde inti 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 ya mwa mikolo ya ina mwani mwa mwa ndere lola ibino na sokoto lolo mwa mwani nga ibino bwe na sokoto na sosenti ya mindere bwe ya mwolai ya ako banga malili mwa mwani nga bangi malili ye ayebo ye babi awa bwe balobi chanzelize parie parie kiti awa bwe na yustone Babi moto nyoso alingi Fendi, o alingi Versace, o alingi Gucci, yako mwona mwa molinga. Bibunde ya sole di aboye. Babi Saint-Élysée na Houston. Olingi Gucci, Gucci yaka, olingi ya Versace yaka, olingi ya Fendi yaka. Sake nyoso malonga yo olingi yaka. Lipape di, ya Dior di, ya Louis Vuitton di, nyoso di. Na ako benga bino. Na lingi na ngayi makambu ya repetition te. Yotara ye. Yaka. Apa mwamo linga soko lingola tabibu ndeli ya solo. Esiko yoko kota boko jandere. Esiko yoko kota boko sabi zazerema. Woko nchimide. Soko lingi mbili. Molato ya intimidasyo. Yaka apa mwamo linga. Nyose di. Na ako benga bino. Mange lingeli na ako benga yo. Kise mangana na hako benga yo, kisi soko na hako benga yo, mizu na hako benga yo. Flo ngani ye flole? Yaka? Yaka bilo kwa kosele njombo e di aboe, pa mwa molinga. Boya nyose di awa. Olingi kolia mtuka e di. Olingi kwange e di. Olingi imbondo e di. Olingi nganga e di. Olingi batembele e di. Nyose di. Mapute e di. Basaki ya me ya Versace ya Fendi ya Louis Vuitton ya Yalowi nyose di bobenga nyinga bosomba ni biloko na ngai mapute di fumbwe di na komi na ngako kenda boyebe siko nga na yaka na akabe moto basambole na akamoto ba isitwale e siko nga na yaka minga kolobe dite Bon moi na ba kremi no lero na tsengi la pe na tie maboko na nga likolo pona ibike na nzala makasi ya kolonge loko te soki ya izizi ya longe linga ite ya mwona tie maboko na nga likolo na tsengi la pe na tsengi la pe o ye ya longe la ngai na tali shi ya koki na nga te ya zizi ye longe la ngai ye kota makambo na nga bunde la nga kate la ngai na ako se na opera poko alero chabe maboko no likolo Esiko yo kolela esiko ko mona makambo eko kenda te tia be maboko likololo ba ya zezi ona ngai na ako kite o longela ngai mingi ya koloba ezite e ina yo ndeko na ngai ezina ngai tango mosoko le ka bambonge makambo ya makasi Oyo zo banako bima la situation o nenge nini. Yako la ke la situation o mabete. O nyose komeli yo. Eza mobala boi yo. Eza la mobala keina ye. Eza la bana baye ngando. Eza mosale siri yo. Eza la bilike le mbaba liombo. Mba boi ko pesa yo. Yaya. Napoko alelo wane imbonge na yo. E imbonge. Kasi mwa mwoli nga esu na poko alelo atali sayo. Lokwa ndeko na nga ya marimi sambo ya mbaka. Je m'excuse. Na kati ya vale ya baka. Eko magabazi po moto ako ya kota la yo. Ata mote mebo yi separasyo e.
okomo na kaka ezali koyela yo e na kimera wapi o na kacha lubwa kuya kolela e eko makapasi po moto ya komona yo e ata mote bebo yi separation e David epe na ele kona e aleka kipe ya mona kie yango aluba esengo na moto ya kocha elika na e pa na njambe o oh njambe o Yaya, oh yo kole karabutu na lelo e ifale na oya baka. Ya maria robaki ya. Kokanjate esika yo kole la odi yo moko. Lika masika rase na mo edite. Oh yo kole la lelo. Baya na pe bale laka. Baya ni tape bale laka. Eza lo babo yo na mobali. Okoza motali bosote. Tuna vashi. Esiko baboye kie. Po estela do ribale. Esika na yo bota ma kito e ki litaka. Oze ki litaka mo konga. Tato na yo. Bota ma ki nano te. Yango na kotali sa eloko ya sikarase na moyo edite. O biso to ko leka lelo. Bato mosupe ba leka yango. Ikapiko. Kola ke la tan o ma bete, mbonge o kola ke la ngo ma bete. Yango ne eko pesa yo ma papu ma kasi. Loko la egle. Babi tango mbonge yaka. Bandeke mosusu bako silika mo pepe ma kasi boye. Kasi egle, ye asepe la ka. O tango nane yazwa kamwaya kosa ma boko na ebwe po pushere nyoswe de zere rumba. Ya egere, egere. Yango na poka lomwa mwoni nga hako benga bino boza belo kwa ma egere boye. Esika mbonge ye ya makase, esika oko lelo mwoni na koki susu tena kwa ya. Na sadi, pupola be maboko lo kwa egere boye. Pupola maboko, po tango mbonge wane koleka. Nyoso ya yo, oh yo, za hiko lilisa yo. Eko kende, eko kende. Na poko alolo mwa mwoni nga hako benga yo. Abi zala belo kula egele. Tango makambo ye makasi. Tango oko leka na vale ya baka. Kanisa David. Obi David alobaki ye. Ese mwona muto ako chelike na epa na njambe. Chelike na opa na tatanja kumba. Aobi kubanga te. Yaka na mwoni yosu ipa na nga. Na kolongi sa yo. Likambo yo oko lela na poko alelo. Ngape na hako lela. Yo oko lela. Moto mosusu pa hako lela. Tango mosusu yo mwoni nga abia funga mwono kona ye. Aye biso makambo na ye. Tango mosusu yo koloba. Nga na ina nga bien. Yaya. Makambo yo kome haka biso na mokili. Yaka nepe pesa biso makashi. Et puis ça biso ma papou ma kasi yo kola egere. Et puis ça biso ba témoignage. Et si quand moto mosusu akoya kolela, obina ekolela te. Jamais ma kasi bolo kwa egere. Moi mon ngai ko sa na poko lelo, so ki makamboye. Kola kela mo ma bete. Ko tikara se kolela te. Yo zara belo kola egere. Pupola ma peka e, pupola ma peka e. Lo ba mbonge merci nengo ye. O e ko pesa nga makasi. Na ebe zi facilite. Yo kwa mamo linge zi facilite o. Kasi nga na akolo bana yo. E lo kwa shika ina mokile zite. Pe e lo kwa chika kete nere ma mokile zite. O yo kumula lelo. Nenge mama lola emba ndeko na nga mama lola. Mama lola abia, mai ya miso na ngai, lelo komi mai ya komela. Nyoso na janga ki lobi lelo komi ya ngai. O yoko lela lelo, lobi yoko zala yeyo. Libale o yoko lela lelo, lobi yoko zala yeyo. Mbongo yoko lela lelo, lobi yoko zala yeyo. Situasyon yoko leka na kati, e ibe vale ya baka. Kolela te yaya, eko leka. Ngana yoko lela, yozo lela. Ne commence pas à là. Kasi Yesu alobi na poko lelo. To bange lokote. To bange lokote. To kupola mapeka na biso lokola egle. Egle linga katangu mbambonga makase yaka. Ne tango yaluka kama ya kupola mapeko na ye mapapo na ye. Pote putulu nyoso desere eleka. Ekoleka. Fwa patrice alobi elika mwenye seza na ngonga na ngo. Ya lora lobi ya likamonyo seza ngunga na ngo.
Oui, tu sais qu'éternellement, je suis les Zakate. Peu importe. Diable à linga linga te. À cause à la planète. À Kokoya. Na pokwa na lelo. Moi, mon linga yo kota lisa yo. Kole la te yo, ta la ye. Kao ki sa maïna na miso na yo. La te sengo. La te sengo. Zara moto a bonane. Zara moto a ko cerebre. So ke o monye komo le ka. O kiti na se. O yembi. O bini. O lukilo yembo a sika. O yo langage a sika. O moto moko te a ko comprendre yo. Lo kolo ba mona ki. Ana lo kwa mota liboma. Moto o. Mo sa kole atuni ana. Mama. Yo meri ma sangatoni. Anabi na melite soki oyeba ki ozaki na motema soko oyeba ki ozaki na motema olinga kotuna ngai bongo te lelo yo na ngai tango mosunga nazolela lokola ana tango mosusu yo po okolela lokola ana mama alora alobi atuni abi lolenge nini ana lelaki lolenge nini ana lelaki yo na nga toyebi te lolenge onga na akolela yo oyebi te lolenge oyo okolela nga na yebi te kasi tika nzamba lola tata wa biso azali olikolo apesa o kimia apesa o la joie immense ozabi moto akosepela nde litemwa molinga yeke lopoko ya lelo yango bola na kimia na yesu makila yesu ebomba bino esengo ekota na mitema na bino opupolani maboko na bino lokola ege lopokwa na lelo bola na kimia na kili na ngai bai kasi siko nga na kendaka ngala ina bato nanga oya zezi atya na njela onangai mpona kosuteni ministere onangai abwe na pokwa lelo nga na akobola ya lizitiku mwasi ayalemi na boli obeze abwe ngai na akobola beze na leyo kazadi babi le grand manager le grand visionnaire mobali ya sisi na boli o bezen ndeko nangai na boli bezen na mobali onanga Albert Kitoko Nyamulemi na akobola bezen na mère Anto Mwasa ya Albert Sombolai na boli bezen na yo anima kwa kala la minaire de la presse na boli o bezen na boli bezen na ngai na Christine Soko na boli bezen na ngai na Rodine Mwembo na akobola bezen na ngai na afi ya muli na akobola beze na ngai na le boss Ange Kayumba na akobola beze na ngai na Gladys Basilo na mwasi na ye ma Barbara Mangelingelinga benga ebe bongo mwasi kitoko na akobola beze na ngai na Wali Kikomba na Kenya Wali eh? Wali Kikomba na boli o beze na akobola beze na ngai na Magi Ntsumbu mosi ya maître roba na Kenya ya magi na boli o beze na akobola beze na ngai na Cedric Zumba esika bokomona mwa molinga boye ezibe Cedric Zumba moto akolatisa mwa molinga boye mingi akolobezite alinga lata be biloko atembe boye biloko makasi boye bibundeli ya boye abenga nyobe Cedric Zumba na Turki ninga kolobedite abona boli bezin na Edi Poati na Dallas na bola bezin na ngai na Yannick Kizamba na US Texas na bola bezin na ngai na Papino na Senegal na bola bezin na ngai na Noko na ngai Joseph Bapele Kimobali Amande Fadero abona bola bezin na ngai na Luis Mumbila Mose Igo Ifaso abwe na obola bezon na ngai na Mireille Best abwe na obola bezen na ngai na Micheline Mwasi ya Benin na obola bezen na ngai na Tatiana Mwasi ya Michel Tukasa na boli bezen na ngai na Flor Ngani Libeli Njombo Ngani na ngai na boli o bezin maman na winner ba fossette maman na pechang na persili maman na exaucé wana flon ngani ne na olo babo ya za ya ko seka aza ya kongwe nya babi lo loza ya ko se plete maza aza ya kongwe nya angwe nya te boli babi abo na obola bezin na nga na Olga
moi c'est de Paul. Ah bon, on va la baiser dans la crise. Kerr Mangala, moi c'est à Franklin Chabani. Ah, babi moi si on va baler dans mon goyan ou pas, ou y a ma campagne, ma cacola qui. Voilà Christelle Mangala, petite terre propre. Ah bon, on va la baiser dans la crise. Babi na Washington. Washington Bukasa. Francine, hein? Francine Washington. Babi, moi c'est à Pembe. Ah bon, on va la baiser dans la Rodini Mwembo. Babi, Selene, Selene. Qui mora. Moi c'est Kitoko. Ose Floride Amour. Ah bon, on va la baiser dans la Olga Kalonji. Moi c'est à Toutou Chris. Na boli au baiser. Na boli baiser na Falasking na Lula na Saint-Louis. Na boli baiser na la Mizou. Moi c'est à Gingoma. Na boli bezen na ngai na mama tete loreta oazo sa la biso lor light boy minga kolobe dite na chiki bino bora na kimia na Yesu bye.